Wapi bolingo Francine Ngembe Wapi bolingo Francine Ngembe congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe congodialogue.com Un grand merci na ba internautes tout boza branché ya kolanda émission kitoko balobi bena talaka moi ndenge pele na kini boye ne émission pe niraki mbama bana poto boza nombreux bovandi na ba télé boza na ba bureau boza na ba salle ba ya sport boza partout na ba resto opefera mi kolanda nyama kwa nyama kwa masalaka bino bozala bien pourquoi pas na maman Francine Ngembe wazali bongo président ya Congo Dialogue président fondateur euh, maman Francine Ngembe toujours fidélité ya Congo Dialogue ya maboko ya Francine Ngembe pourquoi pas na président na ngai Pierrot Ngombo El Picasso mobali kitoko babi donc président atikalaka se président bambote na bino likolo rien à dire pourquoi pas na ya Willy Musheni code ya mboka le vrai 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 code papa social bientôt vers na Kinshasa abini ya makwa kolela trop te bientôt ngambo nazoya kini okosepela ndenge olingi nakokisa baposa na yo na nyonso pourquoi pas na Ahmed Yala nabosani te ve na ngai ve na ngai Chico de Wolo Chico de Wolo soki oza ntongo napesi yo bonjour oza mpokwa napesi yo bonsoir naza bongo na bamisien ya pomba nies bamisien de plique bauti obeta diske ebimi sika bino mo bozoka so bakobana deja mwa chien esalaka bien fo naza vraimen na bamusicien bamisien ya pomba bayembi fort na diske mpo diske esimbi hmm, yango mpe tozolanda bango tozolukaka bango mpona kosololaka vraiment na bango ezalaka bien ngai naleli o mawa ekomemi fidele olwalwa nayembi na loyembo nzombo ekeleli mbila na nzete o repari ya pokoyo likambo lokita grave o trésor nalali nzala otala na wenze ya bitula bokomi oteka mwana moto ata na talwa moke bakakola bakozwa kaka mata na talwa monana natekami vraiment na zando ya ngwanzu bakumi nga korta korta kuluna endombi di vacation l'amour arnold kavangama bebe soko sefona kosote bibe mololo yo Oh, mama ye nga tujane oyo bo comprendre que moi je t'aime ba pigeon ba rukul rukul basha ba miole basha ba boye bato balobi wawa bebe libere motema ya pombe fanda na kimia ndako na motema na yo seyo papi kader kolakisanga bolingo ya mbute nakobela nzambe kolakisanga bolingo ya mbute nakobela papi ledia kolakisanga bolingo ya mbute nakobela rise nsambu kolakisanga bolingo ya mbute nakobela gile maindu kolakisanga bolingo ya mbute nakobela pasi eswa na kati ya motema na nga nsanya biloko ezotumama la comprend bandako ezotumama nani atumi bolingo na ngai ye oza wapi yeye ah, bazobeta ngai ye président mayo Siko awa bana bafingi nzambe na bango bakangi nzambe na bango ndoki Ndoki, oh. donc bana bakangi nzambe na bango ndoki mpo napesaki bango exercice na nzete blackberry eyo bana poto nakundolaki na se pena eh, motema eswente fidelite nyonso ya ntima yeke yoka mwana mpe ya suri moto olela bato nyonso bakomi yoka mwanga naza liboma te eza selo bebe secret yaniki shondo yaya florico depine melisa isie ne mange ouais merci boyoki nde bana mai bauti kopanza mpenza mwa maboko esalaka bien mpo bandeko bazoyemba tomonana nani Eh. Ouais. nayebi ke chef rais présenté d'abord na bana tout ya monde entier bazolanda eza congo dialogue lisu ya monde toujours tinasimbela te lisu ya monde congo dialogue nde tosololaka oyo rais makengo forfait ya pomba nuance nde bomoni kaka toza en pleine répétition na bayaya toza na chevo toza mpe na masa na nga tout jeune bao toza na masa na nga blackberry arnaud dengoi mpe mongo faba rafale bana ya pomba nuance toujours ouverture yango wana bozelaki ouverture topesi bino chance na ouverture et en plus eloko tosenga na bafane na biso bozwa kaka ntango ya kokonsome ouverture bokoyoka biso ndenge oyo balobaka todéchaîne penepene ya pomba nyonso apesi bana na ye chance biso tu toza awa toyembi ah, bozwi kaka ntango koyoka ouverture boyoka biso puisque cachet na wana vocal osalaki na album oyo Ouais, ezalaki na nzembo ni hymne national ouais, hymne national. Bon, hymne national, hymne national, nasala bino eloko na nga hymne national. Mawa ye mosika no de ministre tro nakoki okoma squelette importance na nga na mboka bawe kozala te zama kolinga te koyamba esprit na ngomboka waye alubusta héritier minimbu Alain Kasayi boya mose wana ya elongo nanga hymne national. Merci, merci, ouais, merci na moto. Na bibo, siko ndenge obetaki obeti album na pomba disque ebimi ozotala ma monde entier bazoyoka bazoyoka ba ba terme vocal no kitoko mongongo ya kitoko Nzambe apesa yo ozosala yo ndenge. Ouais, esanga vraiment plaisir yango mona air tout ozangaka te koloba merci na nkolo oyo akela mokili likolo mpe na se mpe asala biso mpe deuxième position totiaka ye moko le maître Pomba Nyons depuis Klongomba kota azali mon maître respect le pharaon hein mese na moto l'homme en moto donc ye pena ba merci ba grand merci na Pomba Nyons mon maître po ye nde moto asaliki lelo raisi nazala oyo nazali yango omoni tolobaki kohésite te. Kozala na biso bo soutenir biso toza nanu nde bomona biso alors ba sœur à Paris London nde tolobaka kaka partout dans le monde allemande sœur na Ange Mac Ange Makandisa omoni bino nde bo soutenaka biso Dramé Kuza na Canada bo rater te kobenga biso na numéro oyo 0 donc plus 243 89 83 77 037 donc plus 243 89 83 77 037 wana ozwa nga moko privé osolo na nga makambo to orchestre na bandeko na nga donc soza na mposa numéro na nga ma conseil moral taka bino nde osalaka biso yango wana vraiment. Ouais, sikoyo jour oyaka epa pomba pas de pli olobaka yango na télé te même kolo olongo omo finga pomba na télé image na biya Christian obomba yango bien. Bon omoni ba ma succès comme dans makasi moi mission comme ça biso na fier. Ouais, po hymne national ezobeta. Te omoni oyaka olobaka te. Okende koloba fort. Te omoni dande oyo eza dialogue. Eh omoni ba makambo kolakaka ba bato ba 100 ans, ba 10 ans, ba 20 ans oyo toza na bango tout consort ezalaka su te. Omoni omoni biso kaka papa mwa boye. Eh yo yakaka no kaka talaka biso bomona biso kaka jour yo eh soki ozela biso to te. Eh ozomona donc nozomona so bapomba ya kaka no kaka kotalaka biso donc pesaka nozoyaka yebake nake kotalaka ese azali nake kotala Black Berry azali nake kotala Muska azali nake kotala Chevrolet azali eh, Arnold azali donc ya kaka no kaka kotalaka biso avec le temps omonaka toza na biso na pomba donc toza na biso na makambo to koloba toza pressé te oyo te toza nanu oyo te biso na pomba mpena 100 ans te makambo wana nyonso toboyi na biso donc biso toane na pomba eh, donc nasola mpena tout jeune koto tout jeune sikoyo na Fabregas nayebo naleki moninga na oyemba. Ye mwa ayebi ke oh tout jeune bawa veut dire que mwana pomba nuance veut dire que Mr ba Chevrolet Mr ba Arnaud Ngoyi mais veut dire que muna moto alukaka intérêt na ye ndeti nga na oloba mpena Fabrice alanda nga ye. Lelo eza ya nsomo eloko wana. Lelo excusez pour faire plaisir na Francine Ngembe na bana tout ya poto balanda émission pourquoi pas na elenge ezanga lipasa na ya Willy Musheni koda mboka. Ouais, napesi pe vie na ngai Héritier Minimbu Alubo Star veut dire que papa na Kenny William napesi susu Open World mobimba mbota trop côté bazali na Paris nde ba soutenir pomba nuance. Lelo eza ya lelo eza ya nsomo deception eleki Congo bololo koyeka bololo nga tiaki tembe bolingo suka te o d'après tuna ye kobandela la vie ya zéro ye kemezie toleba ye molingo eza yanga na yo te toyemba te yeka fa ekitango. Ouais, tout jeune, bana poto tout. Veut dire que bana poto ve na Héritier Minimbu kolemba te ko soutenir petit no Alain Pipen Dolande veut dire que biso na vocal naza pe na vocal wana nazanga na nga nyonso kasi bolingo no te jani ye nazanga ta pale kasi adresse ya molema na yo te love na yo nde pesa ngai identité wa au pays des amoureux soki oza te na komi sans valeur refoulema nanga libanda motema rolima woma ya seo nazolela Didier Ishama Pablo Ngoma omoni ndenge nalelaka yedeko chude yokanga nalela yo yeminado yeminado yaka pardon bina toro brr ale toro gucci veut dire que yango wana wana tobombeli bato ka nde toandosala yango na bandule dire que po kala trop te bafikini dire que bana to matete bo soutenir po tokobuka yango veut dire que oyo to amekaka pomba kala trop ta ba juin déjà fikini nayebi ke baobika te. Ouais, ya deko chude, ya deko chude simba makambo bien taka lelo mercredi. C'est-à-dire que succès ezala total. Ouais. Babife na biso kuna mpena moto asimba bamoto ya pomba babife ya kala. Nabosani te numéro na nga oyo to alingi azwa tout jeune bao plus 243 81 72 28 202 81 72 28 202. Blackberry se présenter na bana tout ya monde entier bazolanda. Ouais, Blackberry oyo babi moto apesi makambo akundoli na se pena na disque oyo na chante te, moto atie deuxième vocal bakilo wana boyoki wana Blackberry oyo ndenge esakaka bana bafingi nzambe na mwa bakangi nzambe na bango ndoki seke bana bakomi basatana. Donc toyelaka motema motema eswente fidelité nyonso ya ntima yeke yoka mwana mpe ya sourire moto olela bato nanga kutoloba mingi te po oma mama topesi na makambo oyo. Donc stabilité ezoya, donc stabilité ezoya, bamakambo mosusu ya danger ezoya. Bato nyonso baza na mposa bacontacte ngai, obetika plus 00243 90 70 92 746. Beto oloki ngai na Facebook, okomi kaka Popi Chante Katumba, oloki ngai na Facebook, ozwa ngai. Napesi Melisa Ise Neymar bambote la place azali moto. Ouais, nayebi mpa bandeko na nga baza koto, nayebi ke na bana na ndeko aza aye mpe penda na mouvement penda awumeli ya ancien. Te, ngai nga mpena makambo awumela na koloba te mpo baya bango mo bayebi. Donc nazala et puis nazala kaka. Ouais, merci vraiment na bana poto nde basoutenir kaka biso. Ouais, donc basoutien na bino esala biso bien. Et puis merci na patron na biso Pomba depuis mpo acomprendre souci na biso, abiki bana oyo bana mposa batravailler, c'est que faut napesa bango mpe temps. Papa pesi pesi bana temps, donc mutu nyonso asatisfait, donc toza vraiment à l'aise quoi, toza à l'aise. Mingi olobeya te. Tatianaki mbolo mama yo oyebi nde tosololaka, nasalaka eloko moko boye, papa apesa ye mwa chance ya like makengo, bavoiture ebele, donc moto kutu na Bibilia. Mama Jacques se dit qu'il n'y a pas de plus grand amour que donner sa vie pour ses amis. Ngaye kasi yanga yo futinga ba détresse, ba douleur, otike basande ya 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 Rodrigue aluba mana mama apula Rodrigue apula Eric Basende, donc moto tude yaya yo yebi kopa ngo ezokende. Merci na bino bofisite biso na rep, donc ekozala mpe mbala liboso te ya suka te. Bana baobose kaka puis bao baozela biso ke non, tozela bango balongwa mpo mpo bakoya, toza kaka. Merci na bana poto nyonso, Hollywood, Open World, donc bambote trop, nalela bino trop. Ouais, merci. Rapidement, na ndeko za nayebi ke bozolanda ngai partout dans le monde. Naza mpenza na bamusicien ya Déplique Pomba Niance, baoyo bozomona baza na nsima, bachanteur ya Pomba Niance Déplique. Bolanda présente na bandeko to bazolanda. Ouais, bonjour na bana poto nyonso, bonjour na bachéri ya kitoko, bajo ya kitoko ya monde entier. Oyo eza Arnaud Ngoy na bino yeyo mwana Pomba Niance, chanteur oyo amanse mitema basere vraiment lisusu na chanson Nzete. Boyoka mwa motema yokawusaki lelo komi ozokisa manza kozotana bapoto oyo esi ekauka lolwa na nyokwama mpo na bolingwa tanya kinwani yeye ngana wa mpo na bolingwa shiko mbenza nazolia nazolia nazotonda pete nakotika pete nazotonda pete oyo olakisi nga yango te Papi Kadere. Donc napesi mbote na bana to ya poto, Open World, Aulubo Star, Trésor Yaba, napesi mbote epai ya Africain Mbakano le Sage, Roli Liverpool ve na nga jeune jeune Defao. Donc mpona kocontacte stabilité mpe ezoya plus 243 89 21 95 461, plus 243 80, 89 21 95 461. Kitoko. Ouais, Christian Image moto afilma anniversaire ya Joseph balobi, mais comme nanga déjà na suka nazochite. Ouais, ndeko, rapidement se présenter na bana to ya monde entier bazolanda o na kati ya Congo Dialogue. Mingimingi awa olobaka oyo chanteur na bino Fabrice oyo ayimbi na nzembo ya kit ye yo Pomba Niasi apesi charge ya vocal moko, donc eza na charge ya banzembo ya badisque ya bato, donc mystique vocal wana, donc badisque bane. Eza ebele, badisque ya bato ebele oyo ebimi bimi mikolo. Nata kombo répondre. Mais nazoyebisa yo vérité ti charge ya vocal. Mwana otanga na kombo combien d'orchestre oyo omoni ke? Ebele, donc vocal oyo eza na charge ya banzembo ya bato, eza na badisque ya bato. Ouais, rapidement toyoka. Yango moi nazo bon eloko yango kaka yango oyo. Esika ya matanga, esika nga na préfère na nga kovanda na kiti, esika ya bafeti, esika ya esengo. Ozobombanga wapi eh, eh, yaya bimisanga na miso ya bato mpo bamona lolenge nga nazali luru tambwe Pascal Kanzei Arpensi Ngonda eh, eh, eh. Lo, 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 lo. Donc mingi ya koloba eza te oyo Fabrice mingi mingi fo napesa bino numero na ngai mpo bosoutenir ngai oyo mise na bino misa Pomba Nuance. Numero na ngai ezali plus plus 243 089 71 66 301 081 71 66 301 wana numero na ngai, bokobenga Fabrice, bokozwa ye partout. Donc ngai mona yambaka telefone na ngai. Ouais, merci. Merci. Merci beaucoup na bino tout boza branché kolanda émission oyo, émission kitoko. Pourquoi pas na bana mai bango oza besoin ya kosoutenir bango, bapesi ba numéro na bango ya contact, bobenga bango, bosoutenir bango parce que bazosala ba vocal ya bien, bozoka ba cœur ya bien, ba chant bien. Oza besoin ya vocal, benga bango, solola bango, sala le vocal. Babi na bosani tomoni ke toza na répétition, toza na ba VDECO awa. Image isoyeko, image isoyeko, babi fe wa nuni na déplique fort pena na déplique pombani déplique aza petit nao, mais niveau bovandi bovivre, yebisa biso bozotambola ndenge mpo lelo bokoma na album, bokoma na bobeta disque, esimbi, bokoma na bamusicien boye, orchestre evandi boye. Omoni biso epa na biso tolobaka trop te. Awa epa na biso eza mosala. Tolinga o so tolobi o balobaka bato baleki biso na makambo nyonso, mais biso awa mélodie kaka. Nga na mingi akoloba te, wana eza ndenge ayalaka, mais nde moto eleka. Napesa mbote, naopesa Eric Basende, mwana poto na Londres, mbote na Rodrigo Apula, moto ya danger, na ye moko fils nanga Luison Milito. Donc awa nalobaka trop te. Ouais, merci. Ouais, merci. Nayebi ke bosepela makasi. Pourquoi pas na ya Willy Musheni, code mboka, le vrai vrai code mboka, papa social. Babi funda mbongo azalaka moninga na yo te, ve aleki tous les prêtres oyo bagangaka ngana bababwaka. Ya Willy Musheni aleki bango nyonso. So boyi nalia mondo mwana nimo nalia ni mbongo ya Willy Musheni. Pourquoi pas na Bijou Mobunga, tonton Mobunga, maître Waza, maître Waza le suprême bajudoka nyonso. Na clôturer émission na yo nde maître Waza le suprême bajudo, mobali kitoko, maître solo. Pourquoi pas na Eric Bondonga, na bosani yo te, Chico de Wolo, ve na ngai Justin pas di vidéo, Justin pas di vidéo, Justin pas di vidéo. Nyabule kutekosa mwana mama bayaya balelango betiteyo bino bino ngai nalela betite kini na Paris Kinshasa balela betite oyoyo nyampule kutekosa mama e nyao bino bino wo ale mama ye yaya makambo siko makambo yoka ale nana beti ye nayebi te eza nanyo ale nana beti ye tuna tuna nani ko ale eza nanyo nanye nani toke yo ye mama yo mozimbango kotisa yo moninga na na dringi bana parie kotisa Olivier Sisi Kandolo yo moko simbangwa kotisa yango eloko basani yo mozimangwa meso banda kotekela libanda yo mozimbango kotisa tulenge diaberiki yo momema kotisa poma nuance déplique ka brmai basoso bataba. Ça c'est de mido diable de l'animation balobi don mutu akangi makambo yo abombarde mboka. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ivalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.